Trois concert na ba salle mythique ya minene oyo biso dans l'ensemble tolobi bravo. D'abord na bandi na émission a Fally Porti kosala Skyrock, émission oyo tomonaka ba star ebele ya libanda balekaka, et puis Fally bazali ba congolais oyo je pense que ya liboso alekaka, alekaka mingi ba émission wana ye moko. Mais na ba émission yango ere alekaka, alekaka liboso, alobelaka mingi ba featuring na abetaka na ba artiste ya libanda lokola babuba baya na Kamura. Alobelaka biso mingi ba featuring abetaka, mais c'est ma toute première fois moi Mago namona Fally Ipupa aleki na émission na Skyrock na ba musicien na ye, et puis abeti rumba, et puis a présenté ba artiste na ye oyo biso bapandisango tozelaki to. De Banza London TV. Mais na bandeli koloba lelo, soki oza artiste musicien, 2023 ndenge esila, il faut motu otala carrière na yo malamu po kotala oyo Aigle asali. À part ba critique tokoki kosala, mais il faut toyeba bilanga. En tout cas aza mobali, avoir réussi, avoir réalisé trois ba grande salle mythique ya monde, abeti yango na espace ya une année. De Banza London TV. Oyo moto azoyembezaka communication, faut totiaka matoi. Biso toyebi ke monde ya célébrité, biso nyonso toyebi ke monde ya célébrité eza monde ya makambo ebele. Bokosala mille analyse likolo ya bima wana, mais yo na nga toyebi ke monde ya célébrité eza monde ya makambo ebele. Ende tolobaka na bale, Nzambe alaka te, akaka na bale te. Ndenge mpe tolobaka na miziki monene na ta, balobaka Nzambe, Nzambe kuna, Nzambe alaka na ye te. De Banza London TV avec De Brino original. C'est l'heure de vous informer, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, amis fidèles, il y a De Banza London Télévision, vous nous regardez partout à travers notre chaîne majeure de London Télévision, dans votre émission de Tika Place, la culture, ils allaient représenter pas un moko, Monsieur Mago, l'apôtre de tous, c'est eux, les journalistes. Mokolo na mokolo, nkolo azopesa biso pema, azopesa biso santé, azopesa biso liberté. Na représentant encore ba nécessaire condoléances très très attristant na bandeko ba perdre ba être cher na bango, bandeko ebele oyo mitema ezoki, bandeko ebele oyo bazolela, bandeko ebele oyo bazokanisa. Nzambe apesa bino makasi, parce que c'est lui qui sonde l'oreille, le cœur, ndenge makambo eloba na livre ya Éphésiens: tout concourt de ce aime Dieu. Et puis napesi ba bonne chance na bandeko bakoti déjà 2024, parce que nous vivons par la foi, parce que ba chrétien babikaka na foi et non na vie. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, on va parler avec vous par rapport, il y a trois concerts oyo koleka awa, oyo kobetama awa na ba pays différents epai ya artiste na biso Fally Ipupa Aigle. Donc le 25, Paris La Défense Arena, Ovo Wembile ezalaki, je pense que le 8, et puis c'était hier na Bruxelles, na Belgique, ING Arena. Tokomeka kosala mwa moke analyse. Na kati ya analyse, tokosala mpe mwa moke kaka critique par rapport ya ba événement oyo Fally mpo babeti na année moko, a réussi trois concert na ba salle mythique ya minene oyo biso dans l'ensemble tolobi bravo. D'abord na bandi na émission a Fally Porti kosala Skyrock, émission oyo tomonaka ba star ebele ya libanda balekaka, et puis Fally bazali ba congolais oyo je pense que ya liboso alekaka, alekaka mingi ba émission wana ye moko. Mais na ba émission yango ere alekaka, alekaka liboso, alobelaka mingi ba featuring na abetaka na ba artiste ya libanda lokola babuba baya na Kamura. Alobelaka biso mingi ba featuring abetaka, mais c'est ma toute première fois moi Mago namona Fally Ipupa aleki na émission na Skyrock na ba musicien na ye, et puis abeti rumba, et puis a présenté ba artiste na ye oyo biso bapandisango tozelaki to tozelaka aprésentaka bango na lokola na ba Paris La Défense, faki aprésente bango na ba Wembley Ovo Arena, faki aprésente bango na ING. Mais tomoni aleki na émission na mbala liboso aleka na ba artiste oyo ya ye Skyrock, aprésente ba artiste, mpe alobeli album na ye, album urbain na ye oyo ezoya na année 2024. Mais l'artiste, il faut, bon, pas il faut, salaka effort, présentaka bapoulain na yo na ba concert. Moni bato nyonso bayebi eke na Paris La Défense Arena représente ba artiste na yo, représente ba artiste na yo. Bato bayebi eke na Ovo Wembley Arena représente mpe ba artiste na yo. Toyebi mpe na ING Arena. Oreprésente bango, mais ya ma grande surprise, tous les deux, trois concerts wana ya minene artiste abeti, tomoni azwi même pas temps ya représente baartiste na ye, bapoulain na ye, batravers na ye. Mais tomoni aleki na bango na Skyrock, aprésente baartiste na ye. Tolobi merci, bravo. Mais ezalaka malamu ntango oza na bacollaborateur, faut présente bango na baconcert, parce que eza place oyo nde okoki koteka bango au lieu ya représente bango na émission. Alors, on va mettre les points sur les i par rapport ya trois concert oyo eleki na bande na Paris La Défense Arena. Nalobaki yango et puis je ne cesserai jamais de le dire tous les jours que soki ozwi événement ya Paris La Défense Arena, pour moi, Mago, selon analyse na nga, namoni lokola to namonaki lokola bacommunicateur ya Aigle oyo amemaki babomi, babomaki déjà actualité ya Paris La Défense Arena, parce que s'il fallait tolobela na tous les trois concerts ebetami, concert oyo eraccroché, concert oyo mpenza bato basepeli nango, concert mpenza oyo elobisaki bato, ezalaki Paris La Défense Arena. Alors, 40 000 places, tomoni artiste azwaki plaque, topesi ye bravo. Mais lisolo ya Paris La Défense Arena eleki lokola artiste abeti concert te. Or so tolobi tosala mwa moke exercice na tous les trois concerts oyo, bokomonaka concert oyo accroché mingi, oyo eningisaki bato, ezalaki Paris La Défense Arena. Na normalité, falaki part te longi limwa esila lokola artiste abeti concert te. Est ce que bino moko bozo remarquer te, bino moko te ke boconstate te ke concert wana ya Paris La Défense Arena eleki kaka boye na mopepe, lokola Fally abetaki te? Ok, eza première événement oyo esimbi Wembley, esimbi IGN Arena. Pourquoi tolobaka introduction? Pourquoi tolobaka débit? Même soki ozwi livre, otangi na ebandeli, bakomaka introduction. Déjà ebandeli soki ezali malamu, ekosala en sorte que tout peut kende malamu. Botika kosalaka confusion. Confusion kende, balobaka mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Balobaki mieux vaut la fin d'une chose que son commencement, ezalaka biblique, eza langage moko spiritualité. Bino bokomisi yango physique. Nalobeli Paris La Défense Arena, pourquoi? Parce que bacommunicateur ya Aigle basepenchaki mingi na bapolémique ezanga motu na makolo, ole bazwa mpenza temps balobela Paris La Défense ya Arena ya Aigle. Mais eleki lokola mopepe, lokola moto abetaki yango te. Mais abeti yango, événement oyo bato bazelaki, oyo bato bakotaki, oyo tomoni esimbi dans l'ensemble. Ebiaki na kati bakwaki, ezali baanalyse et pardon, bacritique eza mpe ebele na kati ya événement yango ya Paris La Défense Arena. Mais dans l'ensemble, biso baki bravo, parce que c'est un artiste oyo abeti kuna, azali congolais en 100. Mais ba dommage ke bacommunicateur ya Aigle faki bacontinue toujours kopropulse, kolobela, kopusa Paris La Défense Arena. Mais babomi yango lokola Aigle abetaki yango te. Ebongi na moto bato na lisolo ya bato ezali bamasusu te. Mais gloire à Dieu, namoni, il paraît, intégralité ya concert yango, il paraît, ebimi. Nde nazo nde nayoki bauti opesa yango information. Mais je crois ke nga mo mpe na kolandela yango, tomeka kotala mpe quand même ke mpo na baki Aigle fa bimisaka baintégralité ya baconcert na ye, lokola bato balobaka mingi ke baconcert ne mingi abetaka, baintégralité nango ebimaka te. Il faut asala effort, akangisaka bato monoko. Vrai Aigle azalaka, bato balobi okangisa bango monoko. Obeti concert, tomoni mpe intégralité nango ebimi mpo nsima. Sikoyo bacontestation oyo balobaka lobaka, batika koloba. Mais c'est dommage, bacommunicateur ya Aigle babomi actualité ya Paris La Défense Arena. Kote oyo bakoti na bapolémique, kote oyo bainjure, kote oyo babungi na bango, babungisi na bango boussole na bango oyo boussole ezalaki focus na makambo ya baévénement. Tolongo wana Wembley Arena, ezalaki le 8, le 8 je pense que décembre, so nana mémoire bien, le 8 oyo koleka. Ovo Wembley Arena, l'artiste abeti concert na Londres. Mais bokoremarquer ke mouvement oyo esalamaki na Paris La Défense, na concert ya Paris La Défense, na mouvement oyo esalamaki na Ovo Wembley Arena, bomona ke Wembley, lisolo nango ezalaki mwa mu avant beta wana. Ndenge abeti yango, eza kaka mu lokola mpenza ndenge alobaki wana. Bémission nasalaki ba quelques jours avant tokóma lelo, on dirait ezalaki na programme mpenza fixe, eyaki kokota kokota par rapport nde toyebaki mpenza Paris La Défense Arena. Makeyele nango esalamaki, tomoni Ovo Wembley Arena, artiste abeti concert na mboka ya bamaître baina traité fort, local international combattant ya ntongo. Tomoni artiste asilisi concert, ata video ndenge asalaki na Paris La Défense Arena ke koremercier bato bayaki, bacommunauté, bato bakotaki concert na epi ndenge alobaki: "C'est le Congo qui gagne, c'est la liberté." Soki angaki aloba liberté na komba, so mpe nini, soki liberté na baartiste, akataki place yango na video asalaki ntango après kobeta Paris La Défense. Mais tomoni na Ovo Wembley Arena, artiste abeti concert na zone rouge. Tobengaka Londres zone rouge parce que kuna komba basalaka babege na mambo etali komba. Mais tomoni artiste ni video koremercier même bato bayaki na concert na ye oyo bakotaki. Mpo bato bakotaki concert ya Ovo Wembley Arena, eza mpe kaka bameme bato mpe to bape mosusu mpe bayaki concert à Paris La Défense. Attention, bato bato différent, mais bango to baza kaka bahumain. Pourquoi pas kosala mpe vidéo na Ovo, après Ovo, koremercier, koféliciter, koloba mpe makambo olobaki na Paris La Défense après concert? Mais après concert Ovo Wembley Arena, namoni artiste ata ni a ni osui alobi te. Ndenge mpo na nga, artiste azalaki direct, ondire azalaki sous contrôlé, ondire baesaki koloba eloko te. Fandano kaka nie, parce que kobeta même concert yanga Ovo Wembley Arena na mwa songisongi mwa moke. So boremarquer ke makeyele esalami te. So boremarquer, même bacommunicateur Aigle balobi mingi te. Nde basalaka sala baémission mo nde bacracha cracha, balobi mingi te, parce que Aigle po abeta concert wana, napesi mbote epai ya ve na nga Padu Moto Gashi. Ye aza noko ya baaigle, mwana Mateta ntongo, camarade ya maître Baina. Bazwaki temps mpe Padu Moto Gashi bazwaki temps, basoli mingi na maître Baina mpo Aigle abeta concert oyo. Je vous rappelle, ou bien nazo rappeler bino, na mois de octobre efali mpo ye na London City mpona koya kotala terrain, mpona koya kocontrôler terrain. Ezalaki moment oyo maître Baina akendaki na nini, na France, je crois que bandaki kobenga ye akutana Fally, azalaki na tate pasaka ndokende France. Yango boremarquer ke concert ya Londres, Aigle mpena alobi mingi te, parce que ve na ngai Padu Moto Gashi, noka baaigle na bave na ngai badekos mokoko, napesi mbote, bazwaki temps, basoli na maître Baina, parce que po bongisele terrain. Yango boremarquer alobi mingi mpena mingi te na Londres. Cela ne dit pas que so baartiste babeti concert na Londres to Aigle abeti na Londres ke combat, combat ne tombera jamais. Combat etikali kaka combat. Mais je crois que basolaki maître Baina atie mwana se. Nakoya koépingler to nakoya kokota na mosondo na makambo oyo mpo ani Aigle abeti concert na Londres, alobi te. Neti asalaka bavideo ya remercie bato, baremercie bato te. Mpo nini? Makambo ezalaki beye na se wana. Donc nakoloba yango na émission mosusu. Mais boremarquer que na Londres makeyele esalami te, parce que ngai nalobaki ke Londres ezali poto ya solo. Na minimiser France te, parce que ngai na grand frère na nga propre, les grands parents Diebonga, papa na Geneviève na France plus 33, na sœur na nga propre Joli aza na France, naza na ba Dadi Lukombo oyo aza na boutique Frata Mode na Lyon, oyo asikisi masolo ya piraterie na France wana. Mais Londres, pourquoi makeyele esami te? Parce que eza mboka oyo mundele arespectaka na kombata, arespectaka na, c'est-à-dire arespectaka mutu tout. Et puis boko remarquer que Londres, bien que tobete masolo sold out, mais basali yango makeyele mingi te, parce que eza différent na Paris La Défense Arena. Basali mitika minene na année moko, ce n'est pas donné à tout le monde. Et puis bapublicité yango mpe kangamaki ba un mois, 2 mois, eya facilité. Et en tout cas, côté na nalobi bravo, mpo aza na énergie, eza mpena elakisi de quoi l'artiste azalaki mpena na banerf solide moko apaisé ya kobeta baconcert ya bongo. Parce que nalobaki ke baconcert ya bongo babeta yango, soki obeta nde abetaki na le 25 décembre na U Arena, faki afanda ta pendant 3 mois ya kobeta so na Ovo Milele. Mais akangisi kangisi yango, ça se voit mpena ke artiste azalaki concentré, azalaki mpena. No, pardon, na le 25 novembre na Paris La Défense, ndenge abetaki le 25 novembre, faki apema. Mais elakisi mpena ke artiste azalaki mpena na esprit moko ayaki posé pour arriver trois concerts na basalle mythique ya minene, parce que novembre le 25 ezalaki 40 000 places, Ovo Mile ezala soki 12 000 places. Nano rablo maboma babi 15 000, balobi asali soki 9 000. Bon, c'est pas grave. Pour Londres, so moto abeti concert na salle mythique eza 15 000, abeti 12 000, 10 000, 9 000, faut féliciter, parce que eza moko bato bakendaka boulot palin, boulot palin, balingaka distraction te, lokola baamérique, bacanada. Et puis le 16 auti kobeta na ING Arena oyo eza na capacité ya, bon, nayebi te soki eza capacité ya combien, mais dans l'ensemble, nga nalobi na ye félicitations, parce que c'est un artiste oyo lelo alakisi biso mpenza ke il faut kosalaka mosala, mosala nde eleki tout, mosala nde eleki kolobaloba. Bravo na artiste. Mais Ovo Wembley Arena, ILG eza ekoti na mouvement te par rapport à Paris La Défense. Eza baanalyse oyo oyo nga nasali na kati wana, penge mo bapoint wana, bacritique bacommunicateur ya Aigle. Au moment oyo bato baozelela bino bosala mosala, kote oyo tomoni Maniki de John na Ken bandi na bango kosala baémission na kati nango, bazotuta baboni, bazobwakelaka kisi nzoka bajeton. Baémission yango bazosala, bokotamina na badistraction. Kote oyo tomoni Manike akilene na ndako ya sœur mo azala soki na Londres, soki mpe na Belgique, aza ne Gaulois. Donc eloko bokendaki, efalaki bosala, bosali yango te. En quelque sorte, olobaka eza vrai ke poto yango bokendaki eyaka lokola poto moko ya gratification. Ndenge bosali baanalyse, botuti babordi na Kisasa awa, ndenge bofingeli Aigle, bato amemi bino na poto. D'ailleurs tomonaki video esiki na internet. Aigle akomi, je pense que na Belgique, so na mémoire abe, soki mpe Londres, entre Belgique, azoteya bacommunicateur nde na bacommunicatrice na ye ke kofinga eza na ntina te, kofinga ememaka bato epai te, kofinga eapportaka rien. Donc ngai naye ko confirmer que makambo nyonso tout ba communicatrice, ba fan, ba kombo ba bengaka bino ba porte parole ya ba artiste, bosalaka bosakala ba kombo na bango na ndenge bofingela bango bato ba président orchestre bayebaka. Eza pembe, eza bosolo. Parce que kotala video ndenge ega oteya bato ndenge bo doser. En réalité ke ba musicien, ba président boyebaka ba makambo bato na bino basalelaka bino. Parce que yo moko olobi ke ndenge boolona oloba boyebi ke a bofilme ekotambola, oyebaki ke bato bakopanza video. Soki koconfirme ke bato nyonso bafingelaka baartiste, bato bino baprésident bolobaka ke tozali pour rien, boyebi ekomaka. Parce que kotala kaka lolenge ega oloba, ça se voit ndenge makambo bato nde basalelaka ye, ndenge batutaki babordi, ekomaka na matoi na ye, ayebi. Mais eza malamu koteya bango bongo, mais kozala mpe malamu mingi soki mpe bakoyoka, bafandisi yango mpena na mitema et puis bakomi kosalela yango, parce que baza na bango déjà na poto. Mais tondimaka nyonso bacommunicatrice na bino balobaka na bakombo na bino, bafingela bino bato, boyebi. Baartiste bozalaka vrai, bokoma bavrai leader d'opinion. Ezalaka na monoko te, na banzembo ya kotanga te. Bokoma bavrai leader d'opinion, bosalaka makambo oyo pepe ana yango mposa, parce que pepe moto asalaka ke mpo bino banzembo na bino ekoma etambola presque partout, parce que bosalaka musique yango mpo na peuple. Mise moko tala esalaki, nasalaka musique na nga mpo na nga moko. So osala yango mpo na yo moko, kotekaka badisque te, yoka yango yo moko. Yoka, bosalaka mpo na peuple ayoka. Bokoma bavrai leader d'opinion, bokoma bavrai de l'opinion, bolongola bacritique, bainsulte, bainjure. Mais bato na bino boredresse bango malamu, parce que bakoma mpena bato ya so, parce que bazoreflète image na bino. Lorsque bato na bino baosala makambo ya kitoko, eyeteka bino na malamu. Mais lorsque bato na bino bazofinga bino bato, ata bobeti basala mitika baminene, mais ezobima kaka na se, parce que bainjure na bacritique na bato baotutu na bino, baoteka bino na ndenge mabe. Mais moi, Mago, dans l'ensemble, je dis bravo na artiste. Na 2023 a réalisé trois baconcert ya minene na basali mpe ya minene oyo tokosala. So badébat na ndenge ya Kinshasa awa, boyano Fally na ndenge ya Kinshasa oyo eza kijalelo te, eza analyse na osala. Boyano Fally na ndenge ya Kinshasa, boyano na ndenge ya Kinshasa nde tosalaka bapolémique na biso awa. Mais na baniveau ya libanda wana, baFally, baFerre, baInnocent, baWerra, baJB, il faut to respectaka bango, parce que eza na baartiste ebele mpe ya bafrançais, ya banigérien, ya baaméricain, baa mpe na badisque d'or, baza mpe ta mosusu na baplaque d'or. Mais mpo babeta na basali mythique wana, ta mosusu baarena wana, baOVO Wembley wana, ta mosusu ba ING wana, bakokaka yango te. Mais quelqu'un né à Kinshasa, grandi à Kinshasa, biso tomoni ndenge abandi carrière na ye mpe abeti na basala ya bongo minene bongo. Au-delà ya bacritique tokosala, au-delà ya bapolémique, mais d'abord toloba ke c'est un Congolais, c'est quelqu'un aussi à féliciter. Bravo na artiste. Bacritique tokoya kosala yango nsima, mais ensemble tolobi bravo. Tokomi na suka analyse na biso. Ndenge nalobela likambo moko par rapport ya photo moko tomoni, nayebiki na bayeba baotielanga photo wana ezocircule na internet ya Fally mpo oyo alati noir noir wana, noir noir, parce que partout namoni bato ebele basala yango bacommentaire, bato ebele balobeli yango, bato ebele basala yango baanalyse. Kotala kaka photo wana, soki otali photo wana, soki oza mpena motu, ozalaka mpena moto ya concentration, moto ya spiritus, okopone photo wana ezoloba nini. Mais ngai nayebisaka bino boye: baartiste, bosepela na bino kaka na banzembo na bango et puis boyokaka makambo balobaka na banzembo na bango, parce que baza bato oyo batekaka bamakambo ebele na banzembo na bango, ba bato oyo batekaka makambo ebele na baclip na bango, na lolenge na bango kolata. Batekaka mpe makambo ebele, bacommunikaka makambo ebele na balolenge na bango kolata, parce que même habillement oyo ezalaka communication, même koyemba oyo moto azoyemba ezalaka communication. Faut totiaka matoi. Biso toyebi ke monde ya célébrité, biso nyonso toyebi ke monde ya célébrité eza monde ya makambo ebele. Bokosala mille analyse likolo ya bima wana, mais yo na nga toyebi ke monde ya célébrité eza monde ya makambo ebele. Ende tolobaka na bale, Nzambe alaka te, akaka na bale te. Ndenge mpe tolobaka na miziki mondaine, na ta balobaka Nzambe, Nzambe kuna, Nzambe alaka na ye te, parce que mutu moko jamais akolanda de chemin la fois. Parce que kotala kaka photo wana, bato mosusu bamoni eza nango kaka habillement normal, eza bacollection ya sika. Mais photo wana, na bato baa na mwa ei baromain, ezoloba nini? Mais so bozoluka boyeba définition ya photo wana, boyeba définition ya bilamba wana, etinamino botanga balivre, etinamino botanga livre mo balobaka soki grimoire, soki grimoire, boluka etinamino botanga yango. Botikala kaka na oyo boomona moto akopesa bino malamu, bozo apprécier ola okende kosala bamille analyse, parce que même baagence de publicité, même bamaison, même bamarque ya babilamba oyo totangaka ya minene wana, bakonde yango mingi, ce sont pas des chrétiens, mais bango bazoprésente bino bacollection. Mais nasi bino même habillement oyo ecommuniquaka makambo ebele. Mais je pense que baartiste misa fo bokoma bavrai leader d'opinion. Bandeko, bosalaka bacritique na baconcert ya artiste, ce n'est pas mal, mais boteka mpe baartiste na bino, bokóma mpe koyebisa na baprésident na bino ke tala moninga makambo asali na espace ya une année, bino mpe bosala yango, ekozala malamu, parce que Congo nde moto ezozwa baéloge, balokumu wana. Bien que la plupart baartiste mi babetaka baconcert liboso, balokumu yaka na bakombo na bango, bacompte na bango evimbaka. Mais tout d'abord, biso tomoni drapeau ya Congo emati, parce que Congo mutu egagné. Mais na bandeli koloba lelo, soki oza artiste musicien, 2023 ndenge esila, il faut motu otala carrière na yo malamu po kotala oyo Aigle asali. À part bacritique tokoki kosala, mais il faut toyeba bilanga. En tout cas, aza mobali, avoir réussi, avoir réalisé trois bagrande salle mythique ya monde, abeti yango na espace ya une année, et puis na bamwa ekangami. Yo sikoyo ya kofinga ye, ya kocritiquer, c'est pas grave, parce que critique nango comprendre, mais ya kofinga ye, mais ntango ozofinga, fo mituna: artiste na nga na soutenaka, est ce que akomi na pe so na mesure oyo? Tosilisi analyse ya mokolo ya lelo. Na rappele na bandeko boza na Ntiango, bandeko boza na Ntiango, nasengi bino pardon. Tovote bato ebele, mais en réalité tosi na biso eloko te. Bacampagne yango mpe komi nango na suka, esila soki lobi. Bandeko ya Ntiango, soki oza na mposa oassurer avenir no, ezala avenir moko malamu, ke bozala molobeli moko akodefendre bino na Ntiango, mwasi aza kaka moko na Ntiango, kombo na ye Mama Mireille Belembe Bolinga, autrement dit mama ya fondation oyo asali plus de 10 ans. Mama asali fondation. Tala limao ne yango eza na se, limao ne yango na se 543 na Ntiango. Bovote ye, parce que mama oyo ava kota na mambo etali bapolitique, asali plus de 10 ans na baœuvre humanitaire. Tembe eza te, 543, candidate député national Ntiango, Mama Mireille. Bandeko ya Ntsele mpe, asalela bino orphelinat Lisalisi. Bamama ya Ntsele, bajeune ya Ntsele, bapapa ya Ntsele, soki boza na mposa kovote, moto aza kaka moko, mama oyo asalela bino orphelinat na kati ya Ntsele wana, oyo ebokolaka bana femme, bafemme vulnérable. Limongo eza kaka moko na Ntsele, 94, je pense, na mémoire bien, soki 94 na Ntsele, na mémoire bien, 94 na Ntsele, député provincial 94 na Ntsele, Mama Mireille Lisalisi Belembe, 94 na Ntsele. D'ailleurs mpe auti kotonga centre de formation oyo ezolakisa bajeune fille kosala couture, esthétique, bajeune informatique. Auti kotonga centre de formation na Ntsele wana, tiango gratuit. Bandeko ya Ntsele, candidate provinciale 94, Mireille Belembe Lisalisi, bokosama na bapolo te. Mama oyo arumeli na mabe etali kosunga, asali baœuvre humanitaire ebele, fondation ne plus de 10 ans, azwi yango batrophée. 94 Tiele, bovote kaka esimba papier na malamu. 94, ntango okende vote, bovote Mama Mireille Belembe Lisalisi, parce que mama oyo asali ebele. Mama kasakasa, coup de chapeau na Mireille. Tosilisi émission ya lelo. Un grand merci à la grande équipe technique ya Debanza London TV. Depuis une original, félicitations pour notre travail au abattu, na tous les événements au arena au na niveau les bandes opesi biso coup de chapeau na yo patron, mais mosali topesi yo mbote. Topesi mbote epai ya Sam Konko, le nécessaire, azalaka moko motema ya mare Aimé Konko na kati ya London City. Maître Baina, très très fort, judoka international, napesi yo mbote. Merci na les grands paradis Bwanga, papa na Genoviki. Merci na Joli Zola, madame Merveille Muzele, mwasi ya bio, mwasi petepete lokola moko wa sardine nani, on te sali. Grâce Ebomala parisienne, yo my height depuis ba quelque part, topesi motu masa na ngai, papa Mavinga, papa Renaissance ero azopema na Dubai. Babon séjour na Dubai, papa Renaissance, na 3 jours kaka botala litama evimbi. Topesi yo mbote. Mpe napesi mbote na ngai epai ya Dadi Lukombo, boutique Efrata Mode. Bandeko boza na kati ya Lyon, soki ozokotala bamiso bamaison d'habillement, il faut tala malamu bakomi boutique Efrata Mode wana nde okoti la bière de lex. Soki okoti na maison d'habillement, bakomi boutique Efrata Mode te, seke eza Dadi Lukombo te. Bokeba na bapirate. Tala moto aoteka bilamba na kati ya France, mindele baconsidéré, bacertifié, parce que aoteka bilamba ya original. Dadi Lukombo asilisi piraterie, boutique Fata Mode, toujours World, collection 2023, ba collection 2024 ekomi na Kin a bakolobela yango. Tala malamu na likolo bakomi Efrata Mode, la bière de lice okoti so yango tokokota te parce que Dadi Lukombo aasuka. Topesi merci na Moïse na Bob Kokisa na bandeko tout batali émission ya lelo. Double visa yaniki ura pro maître José Bolemba, maître avocat, conseiller manager alobaka: quand on est beau, on est beau, mais quand on est jaloux, on le restera toute la vie jaloux. Allez, Mago akutani, akutani même mokolo mosusu, c'est même adresse de Banza London Télévision. Allez, together. De Banza London TV avec De Brino original.